Bonjour, bonjour. Na bande konyo so bo landa biso na ngonga oyo l'air est grave. L'air est grave, l'air est grave bande konangai. Na bele libino nyo so vraiment bisika bovani na kati ya diaspora. Bana na biso ba tifé des malins oyo bo sala ka makambu ya ko kamwa oyo bo zanga na souci ya mabele na bino oyo ezali RDC Zayi. Malgré ba boti bino na mboka ya Zayi, mboka oyo ya poto, balinge biso ba botami na mboka ya Zayi, me ba bana biso ba bénéficier héritage ya mboka wana te. Ndenge moko biso ba mama na bino to bénéficier yango te. Na moment oyo bande konanga toza na danger parce que tata oyo obenge kutu tata te aza deja koko kofira oyo azo ya po ya kolaksa biso ke ya zali gang na kati ya mboka na biso ya diaspora na telemisi ba tife de male bino nyoso oyo bozaka na susi ndeki ba mama na bino ndeki biso ba mama na bino tozo nyoka ma egg yesu kotinda ka ba mbongo kuna parce que pays eza malamu te bana na biso oyo bozaka na basusi ba mama na bino oyo bozaka na basusi boninga bo ye ba bisika bino bo uta bisika bino bo botama pourquoi ba mama bino na mboka na te parce que si réalité ça nous sous la carte mboka wana si ta suis ça mboka wana jamais te colon la bana la biso que tu avec tel ça mon mboka wana mbe bana biso ba ke ko installer kuna na mboka wana parce que mboka isa na condition malamu te mais koko kofi azo ye ba te ba réalité zo le kala mboka na biso mais koko kofi ba zo tina ye na ba okipa aya ko kola sa biso ke ya za gank aya ko bungisa bande ko oyo ba zo comprendre na moment oyo ba réalité zo le kala mboka na bango ake ko bungisa bango ma idée ba twasa na ngo na moment oyo pona ko sala kati na mboka na biso ya ona hotel msa ba tife de malin l'air est grave bana na biso botelema bande ko nangai l'air est grave vraiment boke na bisika sali nova wana o ezana France bande ko nangana asi bozo mona na kati ya ba chaîne na biso nyoso bo mona e ba fax to tie wana ma mero telephone za wana boko benga ba mairie wana bo benga bango tu bo lesa bango ke soki botiki conseil wana bete bo ba yango ke sali wana to kotumba yango sali wana ekozika yango na hotel msaba tife de malin bino nyoso bozanga na souci ya mboka na bino oyo bokuti ba héritage te oyo bokuti ba mona kati ya ba banki te bokuti ba konti te parce que ba mama na bino tango ni sokotina ka mona Congo bande ko na ngai bana na biso botelema l'air est grave jamais to ko accepter modèle o si da so mboka na biso ezali to accepter musique na kati ya diaspora Kofi aso bazo tinda yeko tina na ba occupation occupation bazo tinda Kofi aya ko relaxa ke ya za ganki Peuple sa igwa. Tosa na ta ya miziki te. Tosa na ta ya kobina te. Tosa na bezwen de. Mwana nyoso oya zo kompwa de ba realite yo zo le kalakata mboka ek de se zayi. Lere grave bo telema. Konseg wana jame toko asepta ngo awa na katia diaspora. Jame. Na sengi ba na nabiso tu. O ba zana susi ya mboka na bango. O ba mwana gandegi ba mwana bango ba zo se sakifiye. Negi ba to sakifiye ba vina ba na nabiso. Ba nabiso ba kuti ba konti te na banki. Pona nini kotinda na kati ya mboka na biso. Alors mboka na biso zana mbongo. Me beple kongole aso benefisi ya ngote. Ya ona hotel msabatife de male bino nyoso. Boso wa mengo wana email. Boso wa mengo wa telefoni wana. Bo benga na misika sali nova wana. Bo benga na wa meri. Lere grave. Koko Kofi. Aso kwa laksa biso ke ya za ganki. Koko Kofi ya hiba realite so lega la mboka na biso te. Koko Kofi. Aza mediok. Koko Kofi aza sase. Koko Kofi aza demon. Demon ya ba demon. Koko Kofi. Yeba yango mabele ofana kati ya Congo. Ofana kati ya Congo. Ba realite so le kati ya mboka na biso yo yebi yango. Koko Kofi yo yebi yango. Me lelo. Bosoko beta kara na makamu so le kati ya mboka wana. Koko Kofi obela kate. Mezala mkolo yo obela. Na mbuteyaji okake saka na Congo wana. Oko seke tuvi na kati ya mbuteyaji. Oko kufela na nzela. Bande konangai mboka na biso ezana sekirite ta mukete. Mboka na biso soko bili bande konangai okufi na nzela. Bande ko nazomona bande ko alongwe pa na ye banda 19h azoko mananda ko na 22h. Parce que nzela za bloqué, nzela za te. Peuple za iroa. Est-ce que biso lokomi mabanda biso na ba konisa mboka wana? Biso moko to koke ngofana na mboka wana modela nengwana. Alors pauvre Koko Kofi, asio kola sabiso ke yaza ganki. Aya kola sabiso ke ye mdani biso kofungula ba konsey awa. Bande ko nyusu bazo sepela. Konsey de songa. Oye ba lobi kena olobina yanga suti bakomi kolobana sa mai. Eza ma wana bino. Koko kongo eza ya boke chute. Eza ya komande yo sote. Eza ya biso tu. Soko boso ninga ke bo kwe sa komba oyo. Bola sa ke bo mwana loka bo prouve batu ke bino bino. Bozo sale rere.
ezama wapona bana la bino lo babobota la bino te ezama wapona bandeko la bino bazaka tamboka bokomi ko sala kongo neki komba ikomi lokola ya ba peuple mokonzi de kongo komba ikomi lokola ya peuple mokonzi ezama wa mingi ezama wa mingi na peuple congolais azana mayelite peuple congolais azana zoba souffrance angazo songa na maboko na bino kaka souffrance ango ezonga na maboko bana na bino koko kofi na ozonga pa ya yo koko kofi osa tata lisute osoko mi so leki neta pa batata osoko mi koko concerne na yo yebaka yango ke lokola osola sabiso ke yo za teti osa muta makasi yo za gang kiyo mda osonga sa concert awa totala yo samedi yo beta concert na yo bati fe de malet tout bisika bosa ne bakwe nyoso bosa la vigilant bati fe de balé bana na biso diso bati fe de malet na beli libino bosa la vigilant ingeta ingeta bosa ma mero telephone bosa ba email sele moma butu butu boko ko partager yango boko ko tindika yango kuna na ba mairie kuna toza na l'air a concerté botala o ezole ka sko na bandundu bande ko langai ezana kati ya kishasa o ezole ka lelo na bandundu Et ça n'a qu'à Kinshasa. Bande konangai. Et qu'on s'en a trop tard. Bon, l'ingate comme il a vu trop tard. Peuple sa yigwa. Badiaswara. C'est le moment qu'on réagit. Tout qu'on réagit maintenant. C'est le moment. Ingeta.